Ke nazolinga nayebaka meme tosolola, olingi olobela nini, ezala nini, parce que omoni na pleine émission nakopose yo mpe baquestion, ocomprendre malamu, tomisololela, oyeba nayebaka meme olingi oloba nini, na mosusu baquestion mosusu na pose te, baquestion mosusu na pose, omoni eh, donc na sens wana. Et puis nayebaka meme oza te, okomela ye nga déjà ke oza ex na ye. Yo nde Mimi? Eh, nga nde Mimi. Ah, ok. Bazo bato mingi bazobenga nga kaka Mimi, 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 Mimi. Eh. Ah, ok, ya. Omoni. Oui, nga tobandaka na to nga nakendaka Portugal. Nazalaka na motu, toza kobima na ye na Portugal. Ntango tozwanaki baproblème na biso, nde nayeyebana na nto. Nga nakutanaki na nto, ntango nga nakutani na nto ala mwasi oyo abalaka mariage na Portugal. Oui, ah, ok. Mwasi yango mpe azalaki mwasi ya motu, abotoli ye na maboko ya mobali na ye, ale alance bainvitation, abali mwa mwasi wana. Moni abalani, libala mpe wumelaki te, na ye mpe soki bawelaki nini, anto aboyi mwasi. Moni ntango akutani na nto, anto azalaki na mwasi te. Moni tobandi obima na nto, nga nakevanda na nalongo tosunga ovanda, nakevanda na ndako na ye. Ozomona, okovanda na ndako na ye, nzoka ndako na ye ezalaki deja ya kokufa. Nakomoyoka ngo kapa bato ya nto afuta ndako te, ndako eza ya kokufa. Anto alingaka mosala te. Justement, ta tolinganaki na tika komona nto asalaki mosala te. Monika, nga natuni ya nto, nga bia nto nazokepa bato ke ndako eza ya kokufa, eza ndeni? Yebisa ngai position mpona boyi un jour tovandi kaka bobu, baye kobwaka biloko na libanda, eza soni. Anto ayebisanga vérité, alobi sino te asolo ndako eza ya kokufa. Ngabi bon, problème te, totelema na agence, tokende koluka ndako ya kofutela. Tokenda nto na agence, tokoluka bandako tokofutela. Tokenda nto na agence, tokokuta bandako kaka ya koteka. Natuni, totuni bacondition, totuni bacondition ndenge nini mpona kosomba ndako. Bali na biso bapapier boye, bapapier boye, bapapier boye. Sikoyo bapapier nyonso wana basengaki, ngamu nazalaki nango. Anto azalaki na papier moko te, anto kaka mokanda kaka identité kaka. Bapapier nyonso bakanisaka na nga nazalaki nango. Nazwi bapapier, toprésente na agence. Agence akotisi, elekaki une semaine te, babengi biso, babino bandimi kopia bino crédit ya ndako. Eh, toke. Donc crédit, donc neti bosomba ndako. Eh, kosomba ndako. Mais ye bandimi azosala te, me bandimi. Eh, ngai nazali na bapapier. Ah, yo banda osala kuna. Ya na biso azalaka na bar, toza kotravaille na ya na biso. Na ya na ngai, tokoti bapapier na bapapier mosusu mpe na agence ezalaki koleka nango, po agence mpe aza kosala mwa nini mpo kaka koteka ndako. Po agence baza kotravaille na banque. Moni ndako eye kobima, toke na nto, toke kota. Nga na bi anto komona no motema mabe mpo na ndako oyo te. Ndako eza ya biso mibale, tovanda, tofuta yango. Soki un jour ndako etekami, tokokabola mbongo. Tozalaka makasi ya kofuta ndako, kotia no motema mabe te. Tokomovanda na ntoti, mpo nga naza kovanda na nga na Espagne, naa na bana na nga na Espagne. Nazalaki na vanda na Espagne, naoke Portugal, donc nazalaki bamboka nyonso mibale wana, Espagne, Portugal, Espagne, Portugal, mais siège na nga ezalaka mpenza Portugal, mpo lokola nasombaka ndako, vie na nga ezalaka na Portugal. Bon, okomovanda na nto, après nakomi koyoka nto akomobima na ndei. Wana toza na nto na ndako wana, nde awuti mani na libala na ye. Aye Portugal, aye kotala mama na ye. Anto akomobima na ndei. Ngabi anto, ndeni yo komobima na ndei, et pourtant yo oza obima na mama na ye? Ah, donc yo mpo oyebaki ke anto abima mpe na mama na ye, abima na mama na ye? Oui, nayebaka yango wana kutu avant nga. Anto azalaki deya kobima na mama na ye, po liboso nga aza oke Portugal lokwa kaka mopaya mopaya. Ntango ya na ngai ye. Nakoma okende mingi après ta toyebana na ntoa esengi sikoyo mpena navanda ti ndenge nayebi soki ndako yai kobima. Eh, ngabi anto nde ozolanda aa mwasi ya libala na Allemagne na bana mibale. Aye congé, aye kotala mama na ye, yo komi su kobima na ye. Anto, tika makambo, eza mabe, eza soni. Anto atikaki te, akontinuaki bolingo na ye na ndei. Eh, na longo wana nde tozongana na nto, tokomi sikoyo na posa tobota. Mpona moi tokoma omele, ekomi deya ba 6 mois. Nga bianto ndeni nga azozwa zemi te, nga azala matrice moto, ndeni nazozwa zemi te. Anto na libanda nazoyoka na bato, bato bazoloba ke yo obotaka te. Mwasi oyo ya liboso bozalaka na ye, ye moto abimisa bimisa libanda ke yo obotaka te. Est-ce eza ya solo? O te, ye nde moto abotaka te. Bona bona babi te, Antone, eza bo malamu toke hôpital batala yo. Soki problème ezali, monganga ayeba kisi nini akopesa mpo tokozwa mwana. Mponga mpe nazali na mposa tobota, mponga naza bana mibale kaka. Nga bi na hôpital ya sécurité sociale, soki tokei hôpital sécurité sociale, barendez-vous milai. Yo moyebi hôpital ya leta, barendez-vous milai. Nga bientôt nga aza na mbongo. Nga naa na mbongo, tokende hôpital ya privé, ezalaka rapide rapide, ozofuta mbongo, baexamen nyonso ezokende mbangu mbangu. Na mema nto mpe ana makasi, nto alinga te, azayoka soki soni soki mpe nini. Tokenda nto na hôpital wana, babandi baexamen, basalaki biso mibale baexamen, pampampapapa, baexamen ebimi. Docteur abengi biso na bureau, apesi baresultat na nga na ya ye. Docteur alobi: "Non, anto nde oza, yo oza na infection na spermatozoïde, yango wana ma opesa mwasi zemi eza te." Nga ko nasali kutu nasilikaki to aya maladi tozobangaka na libanda na nzela, nzoka kutu nga naza yango na kati ya ndako awa. Nto mpona boye me nasalaki lelo. Maladi yango infection nde sida? Te, infection sida te, infection kaka sexuelle kaka, infection nani na vie sexuelle ezalaka, ezalaka te kaka sida, bainfection ezali. Ebele. Oui, so oza na mbula basi, infection ezali. Se eza ebele, bakoba bagonorrhée, bamaladi ebele, bainfection bainfection, baso de pisse, banini banini. Ozomona ye siko anto azali na problème, baproblème wana. Ordonnance ebimi, tosombi bakisi, anto akomomela. Wana docteur alobi na biso na ndako, biso na ndako tosala so eloko te. Anto alanda traitement ti ntango ekosila. Tozongisi kuna contrôle, soki esili bien wana tozongeli sikoyo kimwasi na mobali na ndako. Nga na nto na ndako tokanga makolo, tosalaka eloko te. Mais anto na libanda na ndei basalaka na bango makambo nyonso. Ozongo basalaka na bango makambo nyonso. Bakisi esili, tozongi contrôle, asali so examen, docteur alobi: "Na fo bobakisa susu deux plaquettes ya bakisi." Tosombi, anto abandi omela bakisi na libanda kuna na ndei bazosala. Ngai na ye na ndako tosala te kutu. Nalingai susu tasimbanga. Ozoma nalingai kudaya, nalingai susu tasimbanga. Biso na nazwi résultat docteur te, ngai no tokolala na su te. Ti examen esili, faye tozonga contrôle. Ye antona ndei bolingo kuna na libanda, donc mwa ete nga na ndako lokola zoba. Donc nga navanda na ndako, donc mwasi libala, mais anto kuna ya libanda bazoréunir na babar na banganda. Donc azobanga ne kuteke, anto azobanga kuteke, aza na mwasi na ndako. Ozomona elekaki na asi 2 mois, 3 mois, naoka kaka na libanda bakomoloba nde akomi na zemi, nde akomi na zemi. Oh. Anto ndenge nakomoyoka nde akomi na zemi, yo ti nde ezemi, anto ozobanga boso nde aza na zemi. Mabe eza wapi? Ozorépondre nga boye. Anto, anto ngai abimisi mbongo na ngai, nasalisi yo mpo tobota ngai na yo. Sikoyo okende osente no mwasi mosusu na libanda, sikoyo obimisi nga nani? Sikoyo film etourne, nga nde mundu abotaka te. Anto yenga attitude ya boye mpona nini? Soni ya boyokisi nga boye mpona nini? Vraiment esalaka biso mobulu. Nabenganaka ye kuna ndako, nabwakaka ye biloko na fenêtre, natomboka mpe nazwaka tune. Anto abimi, akei, ake kotelengana na mwana mwasi yango, garçon moko boye tozalaka ne pembeni. Ye mpe abengaki, alobaki maloba moko mabe, na koloba mpe maloba mpo na ye. Garçon moko tozalaka ne pembeni, ye mpe aka kolokota bilamba yango, amemi yango na ndako, naki ebomba. Nga mpe natikalaki te mosusu bolingo epai mwa souci na voyage, nake France kolekisa mwa mopepe mpo bandeko na nga. Naye kozonga, naye kozonga, ale bato mosusu mpe bapesi nga conseil: okoboya mobali mpo asente te. Boye nazwi ya nto, nazongisi na ndako. Oui, mpo ndako eutaki kobima sika na biloko ya ndako tozwaki, donc lettre ezalaki likolo. Ngambo na ngai nakofuta yango te. Nazongisi na nto na ndako, mpo ngai bia nto nazozongisa na ndako na condition faut kendaka mosala mpo tofuta babiloko ya ndako, po tokoki kozongisa yango te. Esika nazongisaka nto na ndako, antu ngai alobi, ngai alobi: "Ese mwa mwasi yango, zemi yango ekomi ya combien de mois?" Oyo ekomi déjà 4 mois, ekomi kutu kobima mwa moke. Po sikoyo tosala ndeni? Omimi soki mbongo ezali na so, nazalaki na mbongo na ngai, nalukile ticket, akende nde kobwaka na France mpo biso totikala na biso kali. Ngai nabimisa mbongo na ngai, napesa ntongo, abike epesa mwana mwasi wana avoyage, akende, atika biso calme, po biso tozwa ndako ya crédit, tozofuta. Lobilobi ntongo mpe toteki, ezala bénéfice na biso. Anto apesa mwana, soki apia so apesa te, nayebi te, mais esika apesaka po mwana mwasi wana, mama ne azalaka na eloko te, motingi ya wana azalaka na eloko te, azalaka moto apasi na Portugal. Azalaki na epesa pesa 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 yango. Moi bakutanaka mwasi na mobali, mama na mwana, balala na mibali moko. Po Portugal eza mwa mboka moko moke, ezalaki biso nyonso presque toyebani. Ozomona, esika mwana wana akenda Portugal, ye nde akenda par France kuna, akenda kobwaka. Totikala na to totikalaka su bien kaka te, tokomaka koswana kaka na makambo yango, koswana kaka semo boye. Nakangi ye na bafoto ya mwana yango abotomaki kuna na France, nakangi ye na ndako, nakangi ye na bapapier, atindaka mbongo. Eputa ngai ye na ndako awa, nto apesaka eloko te. Anto tozofanda nde na ndako no baka gigolo. Abala na ye mpe yo te? Abalani nga te, tozalaka kovanda kaka, tozovanda. Ntanga na point moko bakomaka na poto: "Mimi, tobalana, tosala ata présentation." Nga naboyaki na nga, binga nazokanga soni, oza mobala soni, tanda oyo osanga soni na libanda kuna. Ngai na kati ya ndako, yo na libanda kuna ozorenye na basi mosusu, ozobundela kutu basi mosusu. Ekuta ngai naza na kati ya ndako, vraiment nayokana, naoyokana nga soni. Eza natuna bandeko na nga, natuna bandeko na nga, anto alingi tobalana, bandeko na nga baboye, babi te. Babi te, anto aza mobali ya respect te, tolingi na biso te. So olingi kosala mosala ngo yo moko, tosala yango te. Tokoma ovanda, mais na absence na nga, naza te, na mosusu na ye Espagne, na ye kotala bana. Esika nto atikala. Bana bazalaka bamineur ou bien bamikolo ntango ozotika? Ntango wana bana nga bazalaka mwa mike. Na ntanda otika na bango sikoyo na Espagne? Bazalaka vande pa papa na bango. Ah, ok. Ntango wana bazalaka na mwa mike. Mais bato bazoloba ke Mimi, ntango abanda okende Espagne, abanda okesala nde kindumba na bamaison ya solo. Bakosi. Nazosala kindumba te, nazosala kindumba te. Nakambo makambo oyo ndenge ebimi. Yo moko oyokaki yango ntango baoloba? Nayoki yango, nayoki yango. Nazo couple wana mpe babengi, balobi no bongo. Nga na bango toyokanaka te. Makambo ebima déjà minene na Portugal, nga na bango. Oui, makambo ebele ebima na Portugal, nga na bango toyokanaka te. Donc bango bablokanga, oui, bango bablokanga, nga mpe na bloka bango. Ozomona, naokamwa, baoyoka te, toujours kocontinue makambo mpo na nga. Ye mwana mwasi wana makaya na mobali na ye, ye alobi bien ke Antonzola aza pire vie na ye kuna te. Ayoki makambo Antonzola engindi mpona nini ye abenga bando opesa témoignage ya mabe mpona nto. Il fallait conserver vie na ye. Bato mosusu bakobenga, me ye makaya wana, mwa mwasi wana, ye te moto akobenga alobela nto ndenge wana nde bazalaki. Tala ndenge aparvenir kolobela vie na ye mabe ndenge wana. Ebongo ngai mbo, ebongo ngai naa nanga motu mosusu alobelanga mabe te poane. Oui, ozomona mwa mwasi wana jaloux mpo na ngai kolata ndako na ngai ndenge ezalaki, makambo na ngai nyonso ndenge ezalaki. Bazalaki jaloux mpo bango bamboka te, bato ya Ngola bayebi makambo bakolata te. Kisasa kutu bayebi yango te. Ah oui, baloba, baloba n'importe quoi mpo basilisa dignité na nga. Eh, alobaka makambo ya nto na nde atika nkombo na ngai. Ngai na ntosi tokabwana banda Wana 2006. okoloba yango ntango tokoleka na émission koexplike bango yango kuna bien bien bien. Eh. Donc okota bango nga na kopose kaka question ale yo mone na opoze baquestion boye eza lokwa exercice moko mpo ntango oleka tokenda makambo kitoko kua. Yeah. Donc sikoyo, donc mais ntango yo bokende osesa examen, ndeko na biso azalaki na sida te? Azalaki nango te. Anto azalaka na sida te. Ta tosala na examen, anto nga nayebeli ye sida te, tovandaka ne na ndako. Nayebeli ye sida te. Anto problème azalaka nango, azalaka na infection ya spermatozoïde, suite ka ya mibulu ya basi. Donc nga nde nalingaka nto, nakutaka ye na vie ya mibulu ya basi lokola ntango wana mpe nga mpe nazalaki plus jeune, biso nyonso tozalaki plus jeune wana, bane ba 98, eh? Eh, na loyenge ki jeunesse na mboka ngo nde ezalaka nango loyenge loyenge, ale ozomona na sa loyenge. Donc tolingana na biso bongo. Donc mboka ngo ezalaka na modèle nango ya ndenge wana. Ozomona infection to azalaki nango, batritaki ye, batritaki ye yango, omoni akóma kotia ndei bazemi. Mais yo mpa na yo esimbaki te? Nga toyokanaki lisusu te, toyokanaki lisusu te, toyokanaki lisusu te na nto. Ntango atiaka nde ezemi, apart ntango nde akei azwa su mwasi mosusu, mwasi ya bato ya libala, atie zemi na ndako ya libala. Mwasi wana, ndako ya libala, atie zemi kuna na Portugal? Eh, kuna na Portugal ko, mwana mwasi moko bona, otanga kombo te mpo nga na otanga bakombo ya bato te. Atie mwasi ya bato ya libala zemi. Mobali nakendaka mosala, ye anto na nsima akenda kokotela mwana mwasi wana. Atie zemi mwana mwasi, ntango akebota mwana yango mobimba nto nzola. Eh. Eh, epesa mwa makelele, me nto nzola azondima ngo mpena mwana, mwana ngai, mwana ngai. Eh, ti ndenge tooloba boye, mwana yango anto nzola azwa ye, aza na ndako ne kuna. Mwana yango wana oyo abotami na ndako ya libala. Aza na mpa na France kuna? Aza na France, na ndako na bango ndei ko. Mwana na France asiko ba 17 ans po abotama na 2006. Mais libala mwasi wana ekufa te? Libala ekufa, ekufa. Mobali asali neti asupporte, mais esimbaki kaka te. Bato koloba, bato koloba. Eh, mwana mwasi wango mpe azalaki moins sérieux. Eh, bakabwana kaka. Mais mwana mwasi wana, ntango azwaki zemi, anto azalaki kopromettre ye ke mimi akobima na ndako, yo oya kokota ndako eza yanga. Ntanga na ye koyeba makambo yango na ndenge tozwaki problème ya ndako. Ndako ezwi retard na banki, ndako ba ndako ezwi retard na banki, balettre ya banki ezalaki koya, anto azobomba yango. Mpo ya nini? Azalaki nde kolia mbongo, mbongo kofuta ndako, mpo ndako ezalaki monene. Mpo ndako ezalaki monene, ezalaki na trois chambre. Sikoyo nga bana na nga baza kovanda na bango na Portugal te, donc deux chambre ezozala libre. So nga nazali kolouer se deux chambre wana 250, 250, donc 500 euro. Yango tozofuta balettre ya ndako 400 euro, 100 euro mosusu etikalaka mpona kofuta bafacture, babiloko ya mike mike. Mais anto aza kozwa mbongo wana kolia yango, kosomba bilamba na ye alataka, adendelaka bato, amonaka ye na ye. Eh, tana yaka kobengana naye, oyeba sikoyo makambo wana nyonso na ndako ekufi, na bengana ntonga bia nto bima, kende na yo, si nalembi. Soki otianga na kisi, soki otianga na kisi mpona nakoka koboya yo te. Ça va? Zela na moke, zela moke ma. Zela moke. Eh? Biro mtesala. Yango ya bana na le na lokola ata biloko nanga na mesa te. Ya vraiment problème eza te, zwana. Ah, olingi opimela boye? Ah, ok. Merci, Yeah. mon mari. Ça va, problème eza te. Nga naza na naotraite na kambo kwa. Eh, loba na mabe. Nakomaki ku place nini? Olobi place akomi abi, aboti na mwasi na kati ya ndako kuna, sente mwasi ya bato ya libala. Eh. Sikoyo kanda wana emati nde yo ya kobenga na ye. Eh, nabengani ye, ngai alobi bima, kende, kende mpa nde mwasi. mwasi oyo alingako, ngai nalingako te. Oza mobali moko mabe, oza makambo mabe. Nabengani ye. Ngai alobi, soki otyaka ngai na kisi mpona kokoka kobimiso na ndako te, yeba yake kisi epoli to mpenza oke libela. Wana sikoyo banyongwa ndako lisu mpe olobi alele bambongo. Ah, banyonga, banyonga ndako, ndako ebebaki déjà. Ok, babotoli ndako yango. Ezali nango déjà ndako ezali nango déjà kobeba. Anto akenda, ntango natiki ye bongo, ale ake pa camarade ne moko quelque part, sœur Matinda, sœur moko baza kofanda kaka kuna mpe na Nantes. Makangu ne mpe kaka awutaka Nantes kuna ye Portugal. Sœur wana moto amemaka ye kuna. Anto ake Nantes, akelanda ndei kuna. Nga natikalaka na Portugal, nasali nalandela makambo ya ndako, esimbaki su te mpo contrat ya hypothèque ya ndako si banilaki yango. Omona, banda 2006 nga na to tozala na contact moko te, eloko moko te, eloko te. Ti nde navanda nanga boye. Ozomona, à part ça, anto aza kosala na absence na nga. Soki naza te, ye nde azali koya koremplacer na kati ya ndako. Oyo yanga nde ayibayiba babiloko na nga, babilamba, babijouterie na bambongo. Complicité nani? Ya nto. Anto moto azofungola ndako mpo akotisaka nde na kati ya ndako, ntina chambre na ngai, esika babiloko na ngai ya nzoto ezali. Anto ye nde amonaka bacaleçon na nga, babilamba yanga mosusu na garde robe kutu bapasola, bafoto na ngai na kati ya ndako na mur bapasola na moto aza kopasola yango ndei na complicité nani? Ya nto, oui. Ntango naokaka notice ya ke ndako ekufi, na lela wana. Nto azobima, nabengani ye. Nazolela ngai bia nto obomi ndako na ngai, likambo te, kende okofuta, okofuta mai ya miso obimisi ngai na ingratitude osali ngai. Nabimisi mbongo na ngai, nasalisi yo mpo lelo bando obota yo wana, okoma obota na basi mosusu. Okofuta, okofuta kolela na ngai yango. Lelo afuti. Est-ce ngai nasali yango to mabe? Est-ce ngai nake na nganga to natindi bakuluna? Non, mabe na ye moko asalaka yango, yango efuti ye, edindisi ye na libulu. Bon, sikoyo nakoni natuna question. Sikoyo awa balobi ke ye aza na sida mpe. Sikoyo mpo na yo, sida yango azwi yango kaka na France ou bien awutaki nango kuna te na mboka wana? Anto soki aza na sida, azwi yango na France. Na Portugal nde tozovanda to suka na 2006 nde tokabwanaka na ye. Anto azalaka nango te. Azalaka nango te. Soki azwi sida, loba azwi yango na France. So azwi yango, loba azwi yango na France. Na Portugal azalaka nango te. Yo na nsima na ye mpe obala na yo, oboti bana no mosusu bia ndenge? Non, na nsima nanga, bon, nabalaka me to esimba nango te. Nakabwana na nga, navanda na ngai. Bana bakoli? Bana si bakola na bango, bakóma na bavie na bango. Ça va, problème eza te. Ngai na tokomi heure lipa na bino, bokomi 17 heures 25. Dans 30 minutes ou bien 45 minutes nazokota kasi na live et puis oza na yo ti nazo nakozwa yo à pied levé, nakobenga yo, tobengani, okosolola kaka nde tosololi boye, ezoleka sikoyo mbala moko na